Silwa kwa Bwana yinto na wa lulwangula. Tulungidi mukangu twawizana Nzambi muse Nzambi mumwana Tata mwana pelela Ndalakakyo yenkangwa kulukuba makweno Silwa kwa Bwana yendo na wa lulwangula. Babengi biso nyonso yaka soki oza na moyen. Ndenge bakangisa biso Angola, RDC, Brazzaville, oyoki kaka yaka. Présence ya yo ya moto ya Brazza eza nécessaire. Présence ya moto ya Angola eza nécessaire. RDC nécessaire. Toyokani hein? Jamais tokabola 1-1. Kuna mpe tovandaka kolobaka te ke ah, nga aza congolais ya Brazza, ah, nga congolais kokabola te. Na lingomba frontière ezali te. Frontière ezali mabota nyonso tozali kaka motu moko. Soki okaboli na miso ya Nzambe eza malamu te. Peut-être na liseki osakani na yo, ah, mais oyo asia motema, ah, nga nakaboli oza angolais, ah, nga nakaboli oza congolais ya Brazza, oh, Congo RDC, non. Soki osali bongo obebisi. Pamba te les trois Congo ekotambusa Afrique, Afrique mokili mobimba. Alors biso tolingi tosala mosala wana nde ekolongisa biso. Nous serons sauvés. La divinité nous appelle au salut de nos âmes. La divinité nous appelle au salut de nos âmes. Par ta grâce, nous serons sauvés. La divinité nous appelle au salut de nos âmes. La divinité nous appelle au salut de nos âmes. Par ta grâce, nous serons sauvés. La divinité nous appelle au salut de nos âmes. La divinité nous appelle au salut de nos âmes. Par ta grâce, nous serons sauvés. À toute sa divinité, Kimbangu, Kiangani, nous appelle au salut de nos âmes. Kimbangu, Kiangani, nous appelle au salut de nos âmes. Par ta grâce, nous serons sauvés. À toute sa divinité, Kimbangu, Kiangani, nous appelle au salut de nos âmes. Kimbangu, Kiangani, nous appelle au salut de nos âmes. Par ta grâce, nous serons sauvés. Ta divinité nous appelle au salut de nos âmes. Ta divinité nous appelle au salut de nos âmes. Par ta grâce, nous serons sauvés. Ta divinité nous appelle au salut de nos âmes. Ta divinité nous appelle au salut de nos âmes. Par ta grâce, nous serons sauvés. Ta divinité nous appelle au salut de nos âmes. Ta divinité nous appelle au salut de nos âmes. Par ta grâce, nous serons sauvés. Botika mabe po ete bosepela. Mokano na ngai ezali boye, botika mabe, bolingana. Po ete bana bokota na nkembo na nga. Po ete bana bokota na nkembo na nga. Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangienda Kuntima, Papa Simon Kimbangu wa Munguluki ya Wanga, Takuafusima Mino Ngululo Lako Indoloki Musimbisi Papa. Munazola kwangese ye mwana ye mwana velela Nzambi eto tufikiri matondo lyaka kwangese lya nkenda kadi mulokola kiki ngeveni ntangu kwa bisadi vya kumuzyeta muna mwana bana baku muna kumpa mbongo Tata Nzambi mfumuyishinge tata mwana velela nge Nzambi kudyanga mbongo kansi mbongo zizi zawo zitunganga divundu lyakuye musala bisalu bya byonsono babili baveni babili mpe balembolomvana kansi tulombele kwangese lya nkenda mpasi kwasakumuna moko maveni ye malembolomvana mpasi ko bilungu bitakuza kuntwala twatunga lutobabonsono lusaku munu tulombele kwabeto babonsono luvuva mu mutwe mu mwana mpasi kotakusalila tukawaekwa yele nguvu na nzola kwangese ye mwana ye mwana velela amen. Liboso nzembo ya David ya 33 totangaka na verset moko verset 12 mpe toleki na Exode 20 chapitre 1 à 17. Sikoyo tofongola mokanda ya Tata Nzambe. Tokotala na mokanda ya Esaïe. Esaïe chapitre 9 verset 6. Tokotala na verset moko. Soki tozwi tobanda kotanga na komba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Kadi beto tulutu Mwana tuvene wa bakala tuyado na bana mavengo mani unapikwa nkungu wa ndikulu nlwengisi nlwengisi Nzambi ya ngolo sediamvu mfumu ayenge kusamba. Likambo monene nzembo wana bamama bato bayembaka nzembo wana. Nzembo wana eye koloba esengo na libota ya bato Nzambe nde moko Nzambe na bango. Na ntango ya kala ezalaki libota ya Nzambe, ezalaki libota ya bana ya Israele. Bana ya Israele ntango wana bazalaki na Nzambe na bango, azalaki kotambusa bango. Lelo biso mpe tozali na Nzambe na biso, libota ya bayindo, biso bana ya Tata Simon Kimbangu Kiangani. Na ntango ya bayuda Nzambe moto ye moko Nzambe azalaki kotambusa bango. Mais sikoyo ba tata na ba mama biso pe tosi totali na tango na biso oyo toza na Nzambe na biso azali kotambwisa biso. Nzambe na biso nani? Nzambe na biso Tata Simon Kimbangu Kiangani. Nakanisi na nzembo oyo toza na mingi te ya koloba. Likambo kaka tokotia motu na nzembo tobongwana na nzoto mpe molimo, mpo ete makambo mazali koya. Toleki na mibeko. Ma mibeko totangi batata na bamama, biso nyonso tovandi awa na kasi toyebi mibeko eloko nini. Epai tozalaka batangelaka biso mibeko, biso kimbanguiste toyebi ntongo pokwa batangelaka biso mibeko. Soki mpe toza na ba reunion na ba groupe totangaka mibeko. Soki mpe mokolo wana toza na ebembe totangaka mibeko. Mpe bato mingi batunaka biso, Ndenge nini bakimbanguiste tozomona papier wana ebandi kopasuka, ba bible mosusu ezalaka lisusu te papier wana, mais ndenge nini kochange mibeko wana te? Batata ba mama tokoki kochange pamba te Nzambe na biso apesi biso mibeko. Ye alobi, ye azali bule, esengeli biso mpe tozala bule. Soki tozongi nsima na bana ya Israele, balongaki 20 kaka bato balongaki. 598 nyonso bakweyaki. Mpo na nini? Batosaki mibeko te. Yango batata na bamama biso ya kimbanguiste tozala lokola mbisi aza na kati ya mayi. Ntango mayi etondi, me mbisi abangaka na ye lisusu mayi te. Mbisi abangaka mayi te mpo azali komesana na mayi. Yango batata na bamama biso bato bayebisi tomesana na mibeko. Pamba te Tata Nzambe ye aza bule, biso tozala bule. Soki aza kopesa biso mibeko oyo ezali na ntina, ye alobi nakolakisa bino troisième république. Kuna na troisième république, batata na bamama, moto ya mabe akokota kuna te. Ngai nayebi balise. Il faut tomesana na mibeko. Mibeko papa aza kolakisa biso nzela. Papa Nilonga, pamba te soki otali ba tata na biso bamoni pasi. Biso bana pe tozolanda. Soki totali bino bateli na biso bakoki komona pasi. Yango wana tata Nzambe aza kobetela sete na mibeko. Totosa mibeko ya tata na ba mama. Tomona yango te lokola mokanda moko ya bongo-bongo. Tosimba mibeko tosalela yango. Mokolo moko ekoza kozela ngai na yo. Mokolo wana tozalaka na temoin te. Temoin na yo mibeko. Temoin na yo ba mibeko ba tata na ba mama. Mutu kutu akoki kokufa totangi ye mibeko mais lelo wana retard. Mibeko wana eza lisusu ya ye te. Mibeko etalamaka na biso bato totikalaka. Yango tosalela mibeko. Tosalela mibeko ya tata na bamama. Pamba te soki tolobi toyoka tosalela tobomba biso bakimbangi te soki tobombi eloko wana ekei. Soki toluka tobomba likambo wana tosalela yango likambo wana nakanisi eke libela ekozala mosusu nzela te tobosana to libela. Yango ba tata na ba mama mibeko bateyaka biso yango ekolakisa biso nzela ya lola ekokotisa biso na yebiselemi yo koloba ah, na biso toyaka na yebiselemi tokota te batata na ba mama ntango oyo tozali ntango bomoi ntango wana bawe lelo wana tokomona mpe mibeko mpenza ya solo mokanda oyo ezali monene bateyaka biso Mpe totongi akoluka epai na epai, toye na Yelusalemi. Papa alobi oyo bakoteyaka biso tosalela, pamba te mokolo wana ya suka eza kozela biso. Ne camarade, ne papa na ngai, soki si okei eza na motambo, aza lisusu camarade na yo te. Mibeko kaka kokosambisa yo. Tobeti sete na mobeko ya yambo na nzela ya misato. Ozala na banzambe mosusu te liboso na ngai. Tata Nzambe azali na zuwa mingi. Tobakisa ye banzambe na likolo te, batata na bamama. Tolongola banzambe wana toza na yango na banzoto na biso. Tolongola banzambe wana tobombi quelque part. Tolongola banzambe ya magie. Yo olobi ah bon papa nga na lataka yango nga na kendeke na ngambo na ndoto ya kolongisa ngai te te ya kolongisa yo te conscience na yo esalaka bato na bamama conscience na moko esalaka kolongisa te pamba te apesi biso mibeko apesi biso mibeko ya tata na bamama totosa tosalela yango pamba te mokolo wana Nga naye kolonga. Papa alobaka eh bolingo mibeko misala yango ekokomisa biso nzela ya lola. Toleki na mokanda ya Ezayi. Ezayi azalaki mwana ya nganga Amos. Mingi bakanisaki mama na ye azalaki moyuda. Yesaya azalaki moto ya respect. Azalaki na kimia. Yesaya abikulaki bana ya Yisraele soki bakotika mabe te, bakozwa etumbu. Mokanda oyo totanga tata na bamama na yo mokolo ya monene centenaire ya papa Kulutu. Nakanisi na 2013 toyaki awa. Feti oyo ya lelo ezali ezali ezalaki boye te. Mokili mobimba emati na Nkamba mpo na ye kofete anniversaire ya papa Kulutu, batata na bamama. Totali mwana, topesi ye mwana ya mobali. Bokonzi ekozalaka na mapeka na ye. Batata na bamama baboteli biso mwana mobali. Lelo mwana mobali abotami, totosa ye, tosanzola ye, toyembela ye, pamba te toyebi asepela. Po esika wana toyebi yango wana, toyebi wana likambo ya anniversaire ya papa, tosepelisa ye batata na bamama, pamba te soki tosepelisi ye te mwana soki asiliki kitoko te, bokonzi na ye ezali na mapeka na ye.